lelo Era Ramsès toujours quand moi te poto yebi Congo nezali na beaucoup de complexés, beaucoup de mutema mabe azala qui menacé na Paris. Pourquoi? Bon menacé pourquoi ça congolais azala doit couper sa point de vue na par rapport ya situation ezo le kana Congo. Soko mono leki na maeli boluki ba émission ezali ebele to bundi na combat ya ba idée. To tcheba combat ba idée to bundi o aza mayele approuver de quoi ça capable. Mais il y a des menaces par rapport à quoi? Et puis, si vous menacez, vous avez sous 15, 20 personnes, vous allez le côté. Vous allez le côté. Et là, qui c'est que combat na ye commis? Et là, qui c'est que combat na ye bani mokili mobimba? Et là, qui c'est que combat na ye et atteindre l'objectif? Vous menacez pourquoi? Pourquoi beaucoup de Congolais, milliers de Congolais, balandakaye par-ci, quand on m'a mayele. Si combat na ye zala ki ezanga tina. Ils ont la valeur, mais l'élo, bolinga bo menacer été. Ils ont la sens parce que quand vous menacez, nous quand vous ridiculiser, non, vous tombolier. Jésus ba beta qui ba kata qui bilamba, ba chola qui ba kracha qui sirié. Mais aza yesu l'élo. Il écoute à Nzambe. Etienne Tshisekedi azala qui humilié. Ba beta e lokola ntaba, lokola soso, ba zongisa e ba village. Nani a évité de traiter Moutalibo na meeting na Pongabi. Nani a évité Mandela fait 27 ans de prison Madiba. A beta mazo ba toktir ba forme et tout. Mais les lois Mandela. Nana wako yiko kota na entrée Afrique d'ici sans saluer mémoire naï. Nana kolo ba lelo Lumumba beta ma. Ce qui est grave na 21e siècle to koti. Lelo Mandela décida zongi sa ligne na ye. Linu na ye do tiba bomaka e ba buka linu na ye to ebite basala na ngo cérémonie nini to ebite loko ni toucher ba bazongisa yango parce que congolais e ba ite ke ba buka linu ya Lumumba bazongisa yango pourquoi de so bobetie vous salez le côté pour papa Tshisekedi aloba ki to mise en charge ba Tshisekedi baza ebele donc so bobetie la que combat na ye atteindre objectif donc makambo aloba kezali ya solo combattant nyonso résistant nyonso Boza soyez les bienvenus na Congo RDC. Combat ezala awa na diaspora te. Bozonga na mboka bokene ko bunda bitumba eza kuna. Ba idée eza kuna. Bokene ko bunda na Congo botko kosa awa na poto ke so na ke Kinshasa ba kokanga ngapo na finga Félix Tshisekedi na finga Kabila. Exisaka susu te. Okoya bien. Toyebi ke mingi baza na kati ya combat ba boma batu na Kinshasa. Bazali ba criminel, ba assassin, ba sanguinaire. Toyebi misusu bazala ba nyongo ya batu ba iba ba escroka nde baza kosala combat moneti radical pona kosa batu ke ba rechercher te baza kimia so boyena ba so bozonga na Kinshasa ba oyamba bino pepele président Félix aza président oyo ba bolimbisi aza pona intérêt ya congolais bolobeta ndeko na bino congolais et ce qui est grave ni bolobi aza muluba est-ce que baluba baza droit olobate il y a des coups de moulouba, t'es sûr qu'il moulouba c'est grave. Alors ils a bien été, tout le monde a combat à idée. Nada koye bisabiso tout, tout ça n'a pas d'ali agressé. Tout ça n'a pas d'ali qui menace lobby. Era Ramsès. Donc il faut qu'on soutenir yé, qu'on bengaye, qu'on soutenir yé, qu'on a qui collègue, koye bisaye que ceux qui va menacer la qui que combat na yé koti. Et là, c'est que combat na yo zangi sabango kimia. Et nous, va te que ceux qui va menacer, va ridiculiser ou non. Et Etienne Tshisekedi azala qui humilié. Nelson Mandela azala qui humilié. Mahatma Gandhi azala qui humilié. Batunyo soto ba bundela pour la révolution pour l'intérêt en mboka bazala humilié. Donc, awa ezali bongo. Nzela otopona ya Etienne Tshisekedi. Eza nzela ya bonheur te. C'est pour cela na côté na biso bato tout baza ko bundela mboka na niveau que fola tonga ba immeuble bola ksanga immeuble ya maître na Sofeliti ya immeuble ya papa Etienne Tshisekedi bon muto ayebi immeuble ya papa Etienne Tshisekedi la ksa biso Limba, bon peut craquer ma casse weko. Mutoni samana bopete. Ça y a mato. On a chaise ma doté. Ya mato pas qui est. La salle la capomade. Pomade awatosa.
nasalelaka yango mpona kovimbisa basin na nga mpe poitrine na nga yaki bomwasi mobali ameka mpe akangama. Tantine, esprise, on dit esquisse. Et bongo biso bato oyo bilogi ekoma biso lokola nsima ya gorille batashe epai nasalela nini? Ok, yo okosalela gel de bave d'escargot okoaplike yango seulement na elongi na yo pendant quelques jours batashe nyonso mpe ekosila yo. Merci mama. Eti oyo ezali crème awatoza au sel de la mer morte ezali mpona bato nyonso tu mwasi mobali ozala pembe to moyindo yango ekoajuste juste teinture na yo ezala milboron tirano cremeye na pomade awatoza. Papa olela nini yango? Mama na okason mobali na ngai ekoma lokola lisap. Ah bon? Mpona bino mibali bokosalela pomade awa toza homme aplike yango na kimobali na yo okosentir etolomo epui endurance ya kimobali mama akosenga pardon. Ah, mama lelo na oyeba mama. La boutique Awatoza, nous sommes en France, précisément à Paris. Arrêt Marcadet 70, métro Marcadet, ligne 4. Code postal 75018. Pour tout contact, appelez Maman Nicole au plus 33 7 51 11 09 75. Ancienneté des à Maman Nicole. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. Mais pourquoi tu finis la réunion? Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Mais pourquoi vous rigolez? Mais c'est pas que je t'avais demandé de partir. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie, mon amour. Chérie. Oh, mon ami. Voisin. Mais voisin, entre nous soit dit, mais coloniaux sonamona kona mwasi na yo ya munene, bolekaka pourtant yo zanzoto mike, excusez-moi. Bolekaka toujours en harmonie, boza koseka menga, mwasi na nga, quel que soit munene na nga, awuti ko benga na ngai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. Ah bon? C'est un secret de Polichelek. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oh, bah tiens, on a mis tout kayango. Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawizi et aloe vera. Contrôle technique et bon ici les bananes. na makambo ya basi na makambo ebele za mituna makolo tala bisika mboka ekomi lelo nazoko kota na sujet na nga. Donc ntomoni ndeko moko toyebi azali parmi ba combattants nini na ezali génération consciente comme on a eza trop bien titre ya nini na ezalaka génération consciente. Donc babengaka era Ramsès. Donc azali jeune moko aza jeune moko mwana muke me bongo ya mikolo mwana muke kutu c'est trop dire parce que savoir eza pona mwana muke te, bénédiction eza pona droit de neste. Tomoni na ba famille belé au moins tam susu mutu aza mwana muke mais yé mutu aza leader ya famille. Exemple tomona na Bible na Joseph na bandeko na epa ya Jacob, il y a 12 tribus à Israël.
tomoni David na ba frère na ye yazalaki na katikati na ite so zali mwana suka to na katikati mazali na ba grand frère na ye o papa na banga tinda ki akeni kotikela bango biloko na akotikela bande kone biloko na ka ba soda pe azwa nouvelle na bango mais yendo zaki leader la famille na bango donc leadership est là par rapport à agité savoir faire ça par rapport à agité donc ezali nega nzambe ya sali yango moni lelo era Ramsès toujours kamwa te poto yebi Congo ezali na beaucoup de complexés, beaucoup de mutema mabe azalaki menacé na Paris. Pourquoi? Bon menacé pourquoi za congolais azana doit couper sa point de vue na par rapport ya situation ezoleka na Congo. Soko monyo leki na maeli boluki ba émission ezali ebele to bundi na combat ya ba idée. To tche ba combat ba idée to bundi o aza mayele a prouver de quoi za capable. Mais ya ba menace par rapport à quoi? Et puis, si vous menacez, vous avez sous 15, 20 personnes, vous allez le côté. Vous allez le côté. Et là, qui c'est que combat na ye commis. Et là, qui c'est que combat na ye bani mokili mobimba. Et là, qui c'est que combat na ye et atteindre l'objectif. Vous menacez, pourquoi? Pourquoi beaucoup de Congolais, milliers de Congolais, balandakaye parce que là, moutou amayele. Si combat na ye zalaki ezangatina, ezan la valeur te mais lelo, bolinga bo menacer été et ça on a sens parce que ta bo menacer no quand tu bo ridiculiser non bo tombolier Jésus ba beta ki ba kata ki bilamba ba chola ki ba krasha ki sirie mais aza Yesu lelo iye kutaza nzambe Etienne Tshisekedi azalaki humilié ba beta ye lokola ntaba lokola soso ba zongisa ye ba village nani ayebite ba traiter ye mutu aliboma na meeting na Pongabi. Nana habité Mandela fait 27 ans de prison Madiba. A beta mazo ba toktir ba forme et tout. Mais les lois Mandela. Nana wako yiko kota na entrée Afrique du Sud sans saluer mémoire naï. Nana kolo ba lelo Lumumba betama. Ce qui est grave na 21e siècle to koti. Lelo Mandela décida zongi sa limu na ye. Limu na ye do tiba bumaka ba buka limu na ye. Tu éviter basala na cérémonie nini tu éviter le connait toucher mon bazongi yango parce que congolais ba ité ke babuka limu ya Lumumba bazongi yango pourquoi le so bobetier au salé le côté pour papa Tshisekedi aloba qui to mise en charge ba Tshisekedi baza ebele donc so bobetier la que combat na ye atteindre objectif donc makambo aloba kezali ya solo combattant nyonso résistant nyonso boza soyez les bienvenus na Congo RDC combat ezala awa na diaspora te bozonga na mboka bokene kobunda bitumba eza kuna ba idée eza kuna bokene kobunda na Congo botiko kosa awa na poto ke so na ke Kinshasa bakokanga ngapo na finga Félix Tshisekedi na finga Kabila exisaka susu te okoya bien toyebi ke mingi baza na kati ya combat baboma batu na Kinshasa bazali ba criminel ba assassin ba sanguinaire toyebi misusu baza na banyongo ya batu ba iba ba escroka nde baza kosala combat moneti radical pona kosa batu ke ba rechercher te baza kimia so boyena ba so bozongi na Kinshasa ba oyamba bino pepele président Félix aza président oyo ba bolimbisi aza pona intérêt ya congolais bolobeta ndeko na bino congolais et ce qui est grave nous bolobi aza muluba est-ce que baluba aza droit olobate yaza ne kutu muluba te soka zaki muluba ngeza grave alors ils a bien te tobunda combat ya ba idée awa na diaspora to moni ba bino na bino ba combattant bo sala bozo dénoncer combattant tel ngam na foute la kabango bambongo soy bakangi bango tala na na prison a botolinga mwasi simple to mona ki babe masombo na chatumba ba wele la mwasi boyebi ezaka président Félix mutakorompa ki bango te za bino na bino Mousson journaliste mo Mousson na Papi Volcan zo ba Mousson abatami na hotel Bruno Chibala yazo kende ko kanga yeso ka beta azo bomba ezaki président Félix bino moko Fabien Kouswani ka kenda ke pa Léonie akenake pa Léonie asala na FM za États-Unis pire mutu Kabila na Olive akenake ko senga basa ele télévision akomi kuna wana yaki makambo rassemblement batu baki ko zoye Bapi Kimbi na docteur moi zaki muta Martin Fayulu bakoma na hotel wana
bakuta Fabien Kuswani ka umela ba pesa ye ni coca ni fanta quand batwana Fabien Kuswani ka ko comprendre que ba yebi que ye batana Léonie bato ba ko zo ba Martin Fayulu aya changer lisolo ke ba poisonner ti les autres zelaka ma poison na ekenda rien très corrompu Ngwanda pareil azo kosa ba congolais bo pesa ngambongo na kende ko somba to kotize mbongo ba kende ko somba minduki poto benga na Kabila mbongo ba pesa ya mela afutela ka fimo ko boye ndaku abala soki fi yango deuxième femme so ni na futela ke ndaku azaba tuna ya pariko batu na ya on 2017 ou 2018 yo ba makama minduki oh non so na sini minduki mindele ba okanganga mais yo senga ki cotisation ya mbongo ya mindele osenga cotisation pour soma minduki na ningeni mbongo batutu bacha ekenda mkwebe kimpele pareil afanda kazo benga ba mama za na pont d'Amérique azolia nguba na manyoko alala ka yemoko na age na etata mo malala ka yemoko akokwela na butu maladi mtozoya zate azosenga ba mama ona za na risi na osoma minduki toke ne rebellion tala ba mama ba kotiza mbongo ezalaka ti alia ba mbongo na tomona combien de fois awa boketu azokende na ba concert afali ko négocier na producteur babetisi babe masombo na Paris tomona combien de fois tomona iba audio bimi ya boketu azolela Moïse Katumbi pesa ngambongo bona boy oto zalaki soki 33 personnes to kenai pas Moïse Katumbi na ba journaliste na dom sus awa to zoki ba 2000 3000 onga ba Rwandais ba kotela inga nzokande tant ba Rwandais ba kota mutmota kanga boketu to mwasi na e lokuta Moïse Katumbi apesi ba mbongo ya kofinga président Félix apesi ba mbongo obalisa mwana na yo futela ba ne ba classe donc soyons réalistes les loto moni boketu balingi ba musicien bazala na ba evrete ba pona bande ko ba artiste et musicien o batikala ko asime ata ministère mon côté balingi ata bango batia makona potote bakoma kotambola na maki clandestin kotambola ko bomba bana pasi na ma mais boketu afani na mozito na discours comme ça mozito o aza voleur mozito aibi boketu incapable de retourner mozito mutumoni autaki Argentine congolais a fâché entre mutuana boketu nani falaka revendiquer poni ba pesi boketu mbongo a commencé la publicité ya mafuta ibino boloba ke mboka eza na matanga bino boloba ke mboka eza na pasi mboka eza na matanga poka na ba congolais baza na Kinshasa bino awa na poto to bisika to ba congolais baza boza doit obalisa bana na bino boza doit otika bana na bino na ba classe boza doit koyiba ba congolais boza doit nenge boketu akenda kobeta ba musique na matanga akamata sala ba instrumental ya kiswede na e atie yango so azobeta osenga ba 1 euro ba 50 centimes na kiti nyoso to ke bonyoma loketu bonyoma soza 1 euro pesi oza 50 centimes au pesi lelo akomi kolakisa ba voiture ke ba pesi 4 voitures de komi combat ya bien matériel est-ce que congolais elongwe combat ya diaspora courage diaspora amatungul courage elongwe combat ya bongo komi combat ya bien matériel soyons réalistes peuple congolais botika bandeko botika kokosa batu ke otoza na Kinshasa moeto kende ate Félix Tshisekedi okanela biso congolais to akozonga na mboka ne muto okanga ya zate à part ba crime na ba ki escroquerie ba ki muyibi bosala bokoma lelo radical koleka mo radical botika kokosa batu era Ramsès wana boko menacé par rapport à quoi asali binoni bino bozo na droit pesa point de vue ya za la droite bino ko bozo fana na bangwanda na monaki awa odombo azo finga boketu ke bazalaki na boîte moko boketu amemeli garçon moko ya kipede batutu ba yedi makamna oloba na mona fimo gazalaka awa yu mutu mosi abenga ayesa mwasa boketu akomi komba na kimuyibi boyebi makamna oloba eza biso kutu te moyibi eleki na komba botika bazala l'aise naza koyebisa biso tu tozana ndeko azali agressé tozana ndeko azwaki menace lobby era Ramsès donc il faut ko soutenir ye ko benga ye ko soutenir ye ko la kikole ko yebisa ye ke soki ba menacer la kisike komba na ye koti la kisike komba na ye zozangisa bango kimia et ngo bateke soki ba menacer ba ridiculiser ou non Etienne Tshisekedi azalaki humilié Nelson Mandela azalaki humilié
Mahatma Gandhi azalaki humilié batu nyonso to babundela pona ba révolution pona intérêt ya mboka bazala humilié donc awa ezali bongo nzela oto pona ya Etienne Tshisekedi eza nzela ya bonheur te. C'est pour cela na côté na biso bato tout baza ko bundela mboka na niveau que fona tonga ba immeuble bona sanga immeuble ya maître na Sofeliti ya immeuble ya papa Etienne Tshisekedi. Bon muto ayebi immeuble ya papa Etienne Tshisekedi la biso immeuble atikeli biso dali le peuple d'abord ba compte atikeli biso to mise en charge donc on est dali ba leçon eloka liboso so d'ailleurs za muta IDPS ozo parler pour la makama ya minduki elakisi que ozo muta IDPS nena waki mamikomo lekaki muto ka IDPS na bona ba polémique o photo si minduki elakisa que ozo muta IDPS na oka ke kabunda lobby biso to lingisuma mobomba teo IDPS pe o ba ke fesi minduki oso ki esimbi tenga na obena na IDPS asima minduki wa muta IDPS te IDPS koko sima minduki te wane zali et puis compte to licence to master to immeuble au présent papa Etienne atikeli biso zali le peuple d'abord yali to mise en charge n'est pas peur donc era Ramsès okoki ko banga te komba na yo endimami donc ndenge babetaki yo bongo elakisi ke bamatisi yo bapete elakisi ke batie yo ascenseur batomboli yo batu nyonso to bana bezo bayoka era seki era Ramsès nde nani eza jeune ya mayele ya bwania oyo azangisi bato ebele na diaspora kimia disons pardon bato ebele te mais bantivaleur kimia bamalfaiteur kimia bamafie kimia batu baluba batu achana na kimia yali combat ba valeur tozo bunda maman Francine Meta il faut toujours webisa maman Mpings Biata donc il faut toujours muto zo bunda combat ko kanisa te que la besoin immeuble yo za besoin immeuble bon génération zo na sima et là on ne site sali po yo zo bunda etumbo zo woli la ba immeuble on a commis ministre fona tonga ngala komi ministre fona iba non na itumba wa papa Tshisekedi et tumba Tshisekedi dali le peuple d'abord nani ni yo mukolo feti ba invité ba ina ba lete bazo mono zo mela ozo ya misuni non il faut servir liboso na ba invité zane banani ba invité baza peuple congolais so ba baza service so ba le batondi yo siko kotala ndako oyo yambaka bapaya bien aka ndako akopambwama donc soki yo mokonzi ya mboka oyambi peuple bien baza bien servi yo mato kita vino mobeza ya kopambwama parce que otikali bibliothèque otikali monument soyons réalistes peuple congolais bisika tozali to soutenir président Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo le guide tozala combat na antivaleur tozala combat na Kabila antivaleur tozala combat na Olive Lembe antivaleur tozala combat na FCC antivaleur bato ba bomi ba maman na biso ba papa na biso ba ndeko na biso ba ninga na biso ba connaissance ba relation na biso bato ba boma ambiance ya Congo ato fai na Congo munyoso tout souci za ka fa voyager banani ba otika na mboka tout le monde a la souci que fa voyager banani ba otika na mboka mboka ko kama ba antivaleur te lokola Kabila ba o bazo lota ba oyo bazomela babangi lokola basafu oyo bazokanisa ke Kabila kozonga na Congo président biso toza na Congo Kabila zonga président na bilani na constitution nini so la biso constitution c'est bon ozonga na bilan constitution kutu ce n'est pas un problème akoko zonga na e ba changer constitution mais na conscience ya peuple congolais na bilani na bilan ba massacre il y a la tuerie, il y a tous les crimes de guerre contre l'humanité, il y a l'assassinat ciblé, il y a l'arrestation arbitraire, il y a l'enlèvement, il y a détournement illicite, il y a fonds publics. Peuple congolais, tout soutenu président Félix, état de droit. Congo est la délivrer. Nabilo Kakoliate. Naza ko insister dans le cas la moutumo baza la microbe. Nanzoto aza malade atopese biloka kolia ata botubie batonga ya ba vitamine pa ya munene te po microbe bana kolia bilo vitamine wana
il faut aussi sa microbe na pota mo pesa biloko ale esa mutu munene to pesa santé ya bien pour santé ya bien zaka munene te po biso abogisi biso yo ba jaka donc ba système oral donc neti ba Michael quoi mais banda kala nazalaka bwe yo mdozo lukela ngala koma matama zone ni te nazalaka bwe chaque tongo never na kima mbangu donc nazalaka na liti ya makasi ke fola nazalaka bwe. Donc cela veut dire na sens wana. Alors yo yebisa ba congolais bongo neti na ndenge. Donc tous a tout intérêt peuple congolais to bundela mboka to soutenir président Félix Tshisekedi, c'est notre président, c'est notre leader. Na génération oyo lobi tokotika sans que Félix Tshisekedi a passé qui président. To kolobate que il faut tout le monde que Félix Tshisekedi yem ta sali autoroute na Congo. Félix Tshisekedi yem ta sali Samsung oyo Madini Congo. Yango ne to na mo besoin. Mais te ko Félix Tshisekedi yem ta tonga immeuble ane aye ya famille na bango. Non. Ils a combat autobunda quitté. Félix Tshisekedi a commis président longo a commis compte na combien au compte na tam sous 200 000 euros. Bon ye président Congo o azata na mbongo te na banque bo na monde. On a combat à valeur. Parce que surtout tout ni Gandhi compte na combien ça na ngote Mandela compte na combien. Tout ça ko kate ko Bloomberg rapport mapping, rapport boy, ONG boy, dénoncer que Nelson Mandela, parce qu'Afrique d'ici, elle est première producteur or dans le monde, elle est première producteur à diamant de joaillerie. Ça veut dire diamant de joaillerie, diamant industriel, de joaillerie et l'équipe. Diamant de joaillerie, elle est diamant aux Alakana, na Angola, elle est diamant au Basala, na Angola, or, il y a montre, diamant, diamant industriel, elle est diamant au Kataka, vitre, bloc et belé. Et ça là, ma cambouibélé. Donc, ma fille ici, elle est premier producteur, or, premier producteur à diamant de joaillerie. Et la deuxième pays dans le monde, ton Afrique, on appelle la richesse à danger. Mais tout le monde a dit que Mandela a comme président, ou a comme là, immeuble, ton lingité mandat président Félix si là, il a eu erreur. Que on a comme là, non. Et là, quand ma casse à côté, quand il y a un tonga, nous sommes là, nous sommes Félix Tshisekedi. Libulu oyo société oyo ba plan comme Félix Tshisekedi Équateur Équateur mais balongole comme Équateur et comme province Félix Tshisekedi. Pourquoi? Parce qu'il y a 5 universités 10 hôpitaux ba non biso d'Équateur à partir d'aujourd'hui longue comme province Félix Tshisekedi ya ngone biso to na mobezo musala nde fereni mais ate ko no neni na sala bino nini. C'est la biso bola lima to comme on a quitté. Non, yango te combattre au bunda. Yango to za ko benga peuple congolais. Yango le ba preuve ya Kabila. Chaque jour nanda ko lelaka. Akenda ki lobi Sénat ya kine sengo. Mais akomi be peuple abandi ko humilier muyibi Kabila muyibi Kabila le de ceux qui soni. Yewa na kamere muyibi. Quel niveau soni. Bokiti la chef de l'état population yemba yewana kamere moyibi yewana oza procès politique bon masawa ki mai pourquoi mtoza innocent na droit ki matin ton expliquer ba congolais ni que bande kwa kamere nyoso bakangi bango non bande kwa kamere tu bakangi bango te misu bazo tambola poni ba komola mo kotite ka ba misu bakangi nzambe aza juste bisika tozali. On a tout intérêt à soutenir Mkonzamboka Félix Tshisekedi. Cela veut dire soutenir yena mutema moko. Mutayela yeba concert lokuta te osomanda kuna Miami. Lokuta to mona ta président mokote ya mundele ona ananda kuna Congo RDC. Na ananda kuna Tanzanie ezalakati. Donc après qui président azongi village na bango. Après qui président onga na Félix Tshisekedi na zana élevage na nga ya danger. Na kabe ya kamwanga na tonganda kunanga na fanda hakuna na besoin beta moi tout na mikili na beti mboka soke za na besoin na ngai muto afuti billet aye kabe ya kamwanga ko consultenga na koma na repos ya ngonde vraie idéologie donc to soutenir mukonza mboka makambo ko sala eza ebele oyo salamina ona ne salamité za ebele to na ta distraction te ya kolanda ba venturier bazalaka awa na diaspora oyo mona bango vision ezate tongo midi pourquoi kofinga un tribal
makambo ezanga mituna makolo donc nanu to monate boya la so la distraction te que ya Martin Fayulu azana politique ndenge moko na Antoine Kizenga azana livre d'or banda to abana mikaza na livre d'or ti akufi to moni livre d'or te ndenge moko na Martin Fayulu traître Tshisekedi to kala ko kateka za traître to kala ko kaka bazo trahir so il dépense avancer pouvoir et beni mutuno côté nae to yebika ke ki traître ya Tshisekedi ba ne ko kosela e akopera Mobutu na butu neto baki nzembo awa Félix Tshisekedi a 3 millions mais alobaki okene machine élection na machine ou sans machine mais bino tant bondima ko élection na machine besoin combien sikote eloko tile lo question oyo ezanga réponse ali to tikali komona te bo pesi biso réponse que Félix Tshisekedi pour comme président ba pesa ki autant tile lo neto ozela ngwana peuple congolais de l'heure ou de près aux alliés. Donc après awa talanga pas Tracy Mbelenga le pona maman Glody Diasuka na sala qui émission oyo lelo ezali pona côté le mela clique ya ba bandi clique ya ba assassin ya ba criminel o ba menacer qui era Ramsès donc so bo menacer o sa eloko te okutani na Bogis na Nzela okutani na Prince Mubi okutani na Maître Dona okutani na Francine Meta okutani na Venanga Bruno Bula okutani na Venanga José Ike Matembele okombeta ndengo lembi osani mais ko bossa na te boko beta mutu boza groupe boza 5 boza 15 boza 20 boza 30 bo menacer mutu c'est bon on a biso ki mutu ala ya juisi ko yo na mboka na bango yo yebite ke Bogis azalaka on a yebi azala na Bruxelles mais place afana na Bruxelles o yebite on a yebi afana na Liège place afana na Liège o yebi moza mutu vina o mobimba o yebite mo musoko le ka passage na kwa mo kutani siko na mutu wana bo suka wa bilo zala boko suka wapi ya mokili ya Nzambe mokili oyo za Nzambe tolongola na bulke so inga na sali benga bakosala ngate tomoni ndenge bilombe bakwei Samuel do bomisi ba libérien azana kati aéroport matana avion soldat che munduki na mutu ate boniko toka iso tete no beta yo masasi Samuel do akita bakati litoi moko lito ya mibale musapi moko akufa liwa ya pasi tomona Saddam Hussein baluki ndenge nyonso tout rien ba américain basali kola ba doser ba oluka ete batie bambongo mutu omona yena ndenge kulisi bake ko découvrir na kati ya libulu moko Saddam Hussein abina saluer bouche na nina négocier mais to senga que négociation kala to yebi ndenge bilombe basuki Ben Laden atala rasuli kolote atala kana se parce que zo banga basa ele Aden na musika total ndenge basuki Kadhafi 4% chômage à quoi c'est avion ITA. Donc cela veut dire à participer à peine à makamba ko soutenir ba makamoko ya ba réseau moko ya mabe ya ba terrorisme ya belé ba beta ya mbago zo benga Maison Blanche au kene ko négocier nzoka ne mundela zo approcher pour diminuer ba créer documentaire Kadhafi notre meilleur ennemi na tongo atie 300 pick-up azo kene ko bima katisa nzoka ne bango ba sopeli drone identifier bakanga Kadhafi banotambwisa eneti banda Kintsuka tilemba na makolo bazo kamona libyo Kadhafi bakangi bazo kene nayi lelo to yebi ndenge babilombe basuka to yebi ndenge Goliath asuka to yebi ndenge Hitler asuka na Sibérie to yebi ndenge Mussolini Italien kufa bachaye mutu na selo kola ntaba makolikolo to yebi bilombe to yebi ndenge batu ya Nazi bakufa. Batu ya Nazi c'est qui? C'est FCC Nazi. Kabila Hitler. Même kolo ya jugement ya Nzambe zali. Bakoyi ko échapper na tout sauf wana. Nazaki na sujet moko ya kobeta sete makasi. Tokomi komona na ba classe ya bana o ba mwana o ba tie 15 jours ba confiné. Mwana oyo akobimate, mwana oyo boy. Wana tozana nunoto koti pela makasi ya ba malilité. Quand malile okota e komi ata mwana kosoli koyana nusu classe de 3 jours so mwana oki mutu pasi to ne ezo kule ba malili na tongo mikolo magemo wa chaleur mo ezali bango ba teke
bokoki kokota na école te bongo soki sikoyo tokoti na hiver esuka wapi parce que côté mosusu ezali ke faut basala bavaccin mpona bamakambo na bango mpona barécupérer bacontrôle bato côté mosusu ezali ke tokanaki nombre ya bibembe ebele kokufa mpo torécupérer bambongo ya bato mosusu bazala na baretraite bapension banini mais bato bakufi bongo te nzambe ya boyi alors sikoloni tosala il faut totia vaccin to 7 milliards ya population soki munyoso tazwi vaccin 1 euro to $1 to $3 na famille baza 7 ezala combien na famille baza 10 15 ezala combien na bakouple ndako wana mwasi na mobali ozala na bana ta mosusu 6 bana mwasi na mobali neti 8 personnes et bazwa combien de milliards ba récupérer parce que il faut tout dans la sage COVID-19 ou corona eza maladie oyo mutu tufalongwa na mutu ke oyo eza maladie ya nzambe te bosala confusion te ya ancienne alliance na nouvelle alliance bible lobi na hébreu ke ancienne nouvelle alliance ya Jésus-Christ ezali mieux eza bien que ancienne alliance bamakambo mingi esalamaki na ancienne alliance ezalaki makambo oyo ntango Jésus aye te mais ntango Jésus aye bamakambo ebele eza ya kokweya akoki kozala te nzambe moko aye kokufa mpona biso mais mpona kokorrige biso fa pesa biso malade nayebi te soki bocomprendre nga bien peuple congolais to diaspora akoki kozala nzambe te oyo ndenge tofandi lelo mpona akorrige yo edo ye moko atali ke masumu eleki na mokili atindi bato ebele makambo esalami te esalami bien te ye moko akiti na mokili ta babenga Jésus Emmanuel elingo loba nzambe kati ya bato asala 33 ans asala 33 ans na mokili po alakisa biso forme nini nzambe aza alakisa biso bonté ya nzambe po evandi bato bakamwaki ndeni azolia na basula ndeni akamati abikisi femme adultère alobi ke oleba lapide me alobi ke na kati mno naza masumu po nani asalaka masumu te alapide ye elingo loba nini aya kolakisa biso bonté ya nzambe ancien testament ezali image moko complet ya nzambe te ezali do image ya nzambe ezali Jésus Christ donc nzambe image na ezali Abraham te ezali Moïse te ezali David te ezali Jésus Christ donc oyi kozala te kaza nzambe ya amour Jésus mta réconciliaki biso Jésus mtazali garé en nouvelle alliance azali avocat na biso près à père ye mtazali a intercéder rapport na biso aye kokufa pona mokili c'est le même Jésus oyo andimi kokufa pona biso liwa ya pasi mais pona ko corriger biso abwakeli yo maladi eloko oyo yo Francine Meta okoka kosala te pona bana na yo ni pona ennemi na yo mais nzambe combien kosala yango alobi na kati na biso nana nga sengi mwana na ye nana ngo mwana na sengi lipa ya pesi nyoka biso tutolingaka bana biso balia bien bana biso balata bien bana biso ba réussir na vie donc nzambe pour corriger biso nzambe pour corriger biso ali zwana au cancer zwana au sida na tindi coronavirus non aza nzambe ya bon bilobi ali amour ali la en colère riche à bonté mais là en colère riche à bonté ezalaki na ancien testament ezalaki na nouvelle alliance te preuve ane bible lobi nouvelle alliance ezali base nango ezali foi na grâce ça veut dire Jésus abikisaki bato ebele ya bato basambelaka te mwasi atangaki makila fo mituna bien atangaki makila fo mituna bien asambelaka wapi bible lobi Bartima azalaki aveugle mendiant ayebi ne nzambe te mabela Jésus mwana wa David bikisanga donc po andimaki po azalaki na foi donc coronavirus c'est la maladie oyo et créé la antichrist o bazo créer ba moyen baza ko créer d'une manière ou d'une autre ba moyen ko contrôler monde ya ko fuka misabiso soki to céder na makamwane za mbulu faut beaucoup prier beaucoup ko la prudent beaucoup ko recevoir Jésus comme Seigneur et Sauveur nyonso tout ekoleka o tout ozo mona ezali bien mutaleki Jésus azate zala na yo na mbongo zala na yo roi zala na yo chef de l'état zala no ministre mais soza Jésus oza Jésus te oza mutu pamba na tikali komona te na monde oyo mutu moka loba kenga azana ne na komi ministre na okufa lisusu te ne na komi chef de l'état to roi na okufa lisusu te biso tout komona biso liwa tozo mona défilé carnaval ya ba roi ya ba chef de l'état
moko tasala testament so na kufi na osekwa ka mutu moko Jésus mutasala testament so akufi ya kosekwa batazo poser beaucoup de questions ndenge zaliawa ndenge nini banzambe lekebele boy na boy bande konanga photo yeba so tokena Asie du Sud okuta stati ya Bouddha eza partout mais dans la mboka où ils ont émergé les conditions de vie sociale ils ont très bien mais pourquoi pas en Congo parce que Nzambe aza juste na ndenge ni makambu oyo Nzambe a kondanaki na Sodome et Gomorre makambu oyo Nzambe a kondanaki na Sodome et Gomorre ezali makambu ba idolâtrie ezali makambu ya ba mibali ba homosexuel ezali makambu ebele mais Nzambe a kondanaki yango. Mais makambo wana eza kosala malelo na 21e siècle ko lekata ya Sodome et Gomorre preuve ane Bible nga biso génération sodomite donc makambo wana ezosala malelo tokomo kamwa kala toyiba na miketo zoka makambo ya bakipede toyoka ngo na musika melelo eza clair bazobala na ba église donc ozondima te na génération oyo mais yebisa ngai makambo wana ezosala ma partout na monde lakisanga mboka oyo Nzambe a frappé parce que eza Sodome et Gomorre lelo Europe eza na vie moko ya bien ya vie sociale to Amérique ezali par rapport ya makama prière non ezali par rapport à ba dirigeant Congo eza na contre tabo eza pour ma prière eza question ya mutema parce que toza na ba preuve que awa na ba Europe na ba Amérique na ba Asie na ba pays mususu vie na bango eza kitoko na social na makambu tout eza pour la prière te par ya Nzambe ezali par ya mutu ezali biso toza ki bandoki Komobutu ndoki Kabila Muze ndoki Kabila Kanambe ndoki tana bi Muze ndoki batunsu baningani mais Musa kotaki akangi ba parti politique alingi kutu ko solana baninga te so yaki na esprit que to solana baninga to ke na transition to sala élection to pesa mindele tante mais talo place to koma donc mboka na biso na problème pour na biso moko eza pour la prière te eza pour la boété mais si je na ngana banaye ko bezali pona makambu ya COVID-19 nous sommes des parents toza la bisika oyo na peso exemple na Congo RDC bakuki kolobake voilà ndenge tozali ya batu oyo bazana batu so tufozwa vaccin mais soki mutu aboyi neni niyo kota na kata ndaku na yo bina yeke babolimbisi neni niyo kota na kata ndaku ya mutu wana olobake azwa vaccin te ke olo baneke soko zwi vaccin to ko kimate bokolanda bango ni na bandaku toana système ote lokola awa mutu soto zali na mukanda zali enregistré tombongo na yo le kaka na banque na Congo ba place musu bafuta ba bambongo boye na cash mais awa na poto eza grave ba so Francine Meta mping biata ba esa bino bino soko vi vaccin te na musala d'abord oyate tombongo na yo ko lekate donc avant ba futa yo il faut za vaccin awa eza mbulu ya moni soki to céder quel avenir pour la bana na biso photos à la côté les mains toza ko minimiser makamwa to moni tike bazongi si biso circulation zongi ya bana ba okende classe banda 6h à tongo 7h 8h zolobo meza mbulu bat musu zolobo bat musu bakokala hiver te na makambu ya ba malili ata botama awa maintenant yo ke boucher zolo na eloko lisusu bana ba osuka wapi mais mbulu so biso kutu mikolo oto klenda tozo koka eloko na te bongo siko bana na biso ba osuka wapi ba yaya donc bisika toza mbulu ezali tozo minimiser aspect wana mais bando ki basilité toza na tout intérêt ya kotelemela makambo na ya beaucoup prier muto okotelo koleka Yesu azate mukanda ya kokotela yo te payer kokotela yo te po payer za na silence ba gouvernement ba mboka o tout toza nango baza déjà corrompu bato baza au-dessus na bango bato na baza likolo na bango alors bato ba koka ko dénoncer te mais soki yo moko au telemi to bisa bana na yo ke ba pesa bino vaccin te sans corps papa eza mubuto ya mama bozala ya kotele mabande konanga toza to si to komi na l'autre côté mais biso to tchakate to mona ke bo remarquer ka banda ma covid wana ne tozalaka na confinement na ne ba déconfiné au senti mokili eza nie pour la boxe en fête ba on basala jugement faut nombre de personnes ba on bakti pour attendre qu'on a kufi bo ke le cimetière nombre ezali bango donc tisiko toza na kimiate to yebite loko nini eza sima makambo wana to yebite ko se passer ndenge nini mindele ba mo baza ebele bazo dénoncer biso tozo minimiser
et ben information totale à côté ba réalité belé tout ça la suivité mais bango baza ko s'apprêter mutu mota ko kosa ke makamwale la li Yesu mutache yango non Bible lobi ala li Dieu miséricordieux ala li nzambe na mawa akoyi ko za tele même Dieu oya nima ko kufa pour la biso oya za ko battre la biso Bible lobi oya ko battre la soki ya battre lita osala musala punda oya za ko bunda tongo midi pokwa d'une manière ou d'une autre nzambe oyo abombaka biso na babitumba bandenge na ndenge mais pour na corriger biso il faut pas ça biso malade neti coronavirus yebisa ngai est-ce que biso nettoyer ata mwana nga sali mabe pour na corriger il faut na bage mwana nga nenga ni besoin na accident okufa na mwana nga ndengo zali wana pona lokola makambo to cité pona corriger yo donc cancer ezo na ngoyo azanzambe ya ndengo wana ti azanzambe ya amour azanzambe ya mawa donc bato balingaka ye fo ye mtapona biso mtopona ete mtapona biso mai oyo ya opesa biso ya lisoko meli yango ya suna posa ya mai te toyokaka makambo chaque to sala combat mais faut toyeba ke Yesu azali il faut qu'on recevoir ye sincèrement tout ozanango mitala kaka lelo bandeko toyeba ki baza ba jeune prêtre biso to baza mo plus âgé que biso bakufi kam susu bozala kaka na papa na ndaku me ni nezuye kovi ezuye akufi mama sa kufa ka papa akufi bana batikali ba monene tisiko ozomi tuna so eza kana yo suka to ezala ke yom to kozo bana classe ngana okebe moka kufi moko atikali na charge bat musu bazo vivre mo siko na poto quel niveau de douleur bana bazo kene ndaku wana ya poto bo changer ngo mkoloni ezate ke lobi oke ko changer bo changer biso ndaku bana bazo ba ke papa bana ko fanda awa to mama bana ko fanda awa niveau ya douleur ya Yesu mta permettre maladi wana te kutu Yesu nena mawanimi to za déconfiné Yesu nena mawanimi ko utana yete soko tangi écriture lui ba obana ni kumba bana ne pai na no pesa repos via ko sambela li via repos akoza nzambe to zo pumbwe nzambe o de Jésus sata bana bazo kama obi quelle sorte à dire zo tambusa mama na zo ganga to papa non azan nzambe ya nemwana te Yesa bunda pona yo Yesi alongela yo albaki tout est accompli par gagner qui tout et ça longa qui Satan pona yo comment on tient un exercice yo comme la problème à croire autant moi la vie à sanctification banga nzambe nde nyose ko pesa mela vraiment tozo kunda combat auto ba ke combat auto za pesa combat spirituel et dans la bandoki ya Congo ba nimboka échanger te et dans la bandoki ya Congo balingi Congo